Bande kona biso to pesi bino mbote pe totondi bino botondi mingi pona ndenge tokutana katango nyonso pe tosolaka makambo etali mboka ezali ya mutu ya mingi kosola masolo etali mboka eza ya mutu ya makasi. Alors yango wana comme d'habitude tokutanaka pe tosolaka masolo etali mboka yango wana lelo toye na misolo moko ezali koleka na kati na mboka na biso na chaîne na bino la Colombe TV. Toye na masolo ezali ya mutu ya makasi po ete ezali mpona intere na biso nyonso bakongole. Yango wana toye lelo tozali koyambela bino mwana mboka oyo azali membre ya société civile réformée, pas n'importe quelle société civile mais réformée. Elingi koloba oyo ezalaki babande lisusu bamoni ke oyo ya liboso ezalaki malamu te sikoyo ya mibale nde oyo ezali malamu bazali kotambola na yango. Kombo na ye mwana mboka azali apôtre, azali musali na nzambe moko ya basali na nzambe. Kombo na ye ezali Tite José Lumumba. Tite José Lumumba azali moko ya société civile pe azali ya lisanga oyo bazali kobenga réseau international des amis du bien. Réseau international les amis du bien nde kolo plateforme wana to société civile oyo azali mokambi na yango Tite José Lumumba. Kombo na ye mosusu mpe Lukombe bao mpe bayebeli ye na Lukombe. Alors tokoyoka ye epuis thématique na biso ya lelo tozali kolobela makambo etali forum oyo esalamaki na province ya Katanga. Bana mboka baza bakongole oyo les députés, les anciens gouverneurs, les anciens présidents. Donc Katanga province mobimba ya Katanga esangisaki bana na yango baoyo baleka na ba échéance nyonso ya politique ya niveau ya politique na mboka na biso. Ba sénateur bazalaki, ba bourgmestre bazalaki, ba ancien ministre bazalaki, ba ministre aussi en fonction bazalaki et puis bango nyonso na ancien président de la République. Alors na cadre politique tozali komona ke Katanga eza politique eza province moko na géopolitique na yango ezali province oyo ebotaka pe ezalaka na bapoliticien ebele province ya Katanga. Depuis 1960 depuis tozalaki na Bachombe, tozalaki na Bangus Carlibond, tozalaki baza ebele penza kino lelo Katanga na histoire na ba na république nyonso biso toleki histoire ya Katanga ezangaka te. Ezala na gouvernement ezala wapi bana Katanga vraiment bazaki ebele po province wana eza monene pe province wana eboti ba politicien ebele. Mais kasi tokoyoka lelo makambo nini eleki kuna na Katanga pe makanisi na bango ezali nini, proposition na bango pe ezali nini na oyo basalaki boyokani. Et puis il y avait aussi quelques recommandations. Alors mwana mboka ndeko Tite Lukombe ozali membre ya société civile réformée na réseau international les amis du bien. Toyambi yo pe topesi yo botongi nongonya ndeko mokambi ya les peuples souverains na boyambi na yo tolobi matondo mingi matondo pe mpona bakongole nyonso oyo bazali na eliki ete mboka na biso ekobonga, matondo mpona bana nyonso ya mabele ya Afrika po ete biso tozali kotenir kaka mpona Congo te, tozali koyeba mpe mambi ya Afrika, mambi ya Europa, mambi ya Asia, mambi ya Oceania pe mambi ya Baamerika. Nde uboko na biso munene ezali réseau international des amis du bien. Nde misisa na biso ezali Congo démocratique, le Congo de Lumumba, le Congo oyo babengi gâchette de la République démocratique du Congo, la gâchette de l'Afrique. Matondi mingi ndeko Tite José Lumumba tolingaki
toyamba yo lelo na émission na biso omeka nano kopesa biso éclaircissement ya makambo tozali koyoka na yebi te soki yo mpe oyokaki yango kopesa biso nano libola makanisi na yo ezali nini na forum oyo bana nyonso ya Katanga na baéchéance nyonso ancien président de la République oyo ancien ministre député en fonction, même sénateur en fonction, na oyo pe akala, gouverneur yakala, bakutanaki pona kosolola, basalaki forum, ezalaki organisé na bango te, mais ezali initiative ya mwana mboka oyo babengi archevêque métropolitain Fulgence Muteba Mugali aza mwana mboka azali monseigneur oyo azali kuna na mboka Katanga pe abengisaki bango nyonso et puis yango abengisa bango asengaki na mokonzi ya mboka ete na koorganize likanisi boye mokonzi ya mboka pa azalaki na ye d'accord mokonzi ya mboka pa alobaki yango na conseil des ministres il a soutenu ça il a dit bana Katanga bazokutana po il faut koinforme na kolo ndako tolingi tosala boye po ayeba koprotege bino alors babengisaki mokonzi ya mboka mpona kotuna koyebisa ye te masolo eza boye mpe batindaki bainvitation et puis tout le monde presque était présent sauf exception oyebi mpe bao mpe bayaki te mais presque tout le monde était là une grande nombre alors nayebi te so makanisi na yo to liloba na yo eza nini par rapport ya forum oyo ekatoli Katanga. Matondo ndeko Jean Arthur babengi forum elingi koloba likita lokola eza likita epesameli ndingisa na bayemboka nyonso soki baza na likita bapesa likanisi na bango na bakambi ya mboka bongo bakoka koningisela bango eza likita malamu eza likita kitoko po mwana mboka excellence Félix Antoine Tshisekedi ayebaki kopesa bango nzela ya bosali likita yango na kati tomoni mpe bakamba mboka uta mibu eleka toyebake makita nyonso ezali malamu me tokanisaka malamu mingi ete mboka ezali ya kokata te mboka ezali ya kokabola te soki ezali likita ya bana Katanga balingi bayokana bakoka kobenga mpe bainvité ya baprovince mosusu. Ok, soki ezalaki ka likita ya koyokana pamba donc il faut aussi inviter oui bavoisin oyo bakozala kombo bakoya observateur bakokopesa mpe makanisi ya kitoko bakope kotia mungwa bakokotia ai bakokotia mpe matungulu bakokotia mpe pilipili bakotia mpe tomate po ete bilei wana ezala ya kitoko po ete Katanga ezali lokola mosapi moko ntango olingi olia fufu elongi te oyo olingi olia fufu est-ce que okolia na mosapi moko jamais il faut que na loboko mobimba e loboko ya mibale mpe ntango ozosukola loboko moko loboko ya mibale mpe esengeli ezala po ete maboko esukwama kitoko atako loboko moko nde kolia me soki osuku na maboko mibale ntango mosusu ezala na mbindo moko elingaki kotikala me loboko mosusu eza nini elongoli yango lokola accompagnateur ekoki kolongola elongola mpe ntango mosusu mokuwa mosuni yango eza monene otie fufu loboko moko kote mosusu mpe osimbi mosuni ntango mosusu mpe mbeli ezali bitumba te me balobi maboko mibale ezalaka mbanda te esengeli tozala na momesano ntango oza na fete na mboka yebake bavoisin bazali bibosono bazali baveugle bazali bavoite bazali bongo baleki mpe nzela bazali tozali baafricain mboka na biso soki toni tobongisa tokobongisaka na makanisi na biso te ntango mosusu oyo tozali kolinga kosala esi esaleba mpe na bandeko mosusu bakoki mpe kopesa mayele na bango oyo nde ezali emoniseli ya koloba ete Lumumba oyo mokambi na biso ya kala toyebi premier ministre ya yango toyebi mpe ndeko Tshombe Moïse azalaki moko oyo asalaki na ndeko Lumumba toyebi ke kuna tozalaki na Jackson Sendwe oyo azali molubakati basalaki na gouvernement ya Jackson
Sendwe. Oyo lelo hôpital oyo ya Sendwe wana hôpital général Sendwe. Ezali Sendwe oyo azali mulubakati. Oyo na kote ya Balubalolo oyo asalaki makambo ya minene pe azalaki grand révolutionnaire. Oyo ayebani toyebi kuna kiungo wa kumwanza oyo auti kotika biso le baba oyo tozali kolela pamba te azali kulutu azali tata ya mboka. Toyebi kuna tozalaki pe na ndeko Ngunza Kanibolo. Toyebi tozalaki pe na bamunongo oyo basala politique na tango ya kala. Munongo Misha Kabangi Godefroy asala pe moye politique mais kobosana te ke misisa ya politique ezali katanga te. Misisa ya politique ezali nde lisanga ya bakongolais. Na Katanga bango balingaki basala gouvernement ya Katanga, république ya o Katanga. La république du Katanga boyebi yango idée ya sécessionnisme ezalaki makasi na Katanga. Na Kasai pe balingaki basala sécession kasayenne na tango ndeko Kalonji Mulokwe balingaki basala mais na Kasai pe na occidental et puis Kasai balingaki basala po bamona ki exemple na Katanga na Chombe Moïse Chombe Chami Kuba bazaki na minéré na bango mais Kasai alobi biso pe tozali Kasai ya pamba te tozali Kasai ya diamant tozali boyo bavandeli diamant. Alors isengele biso pe Kasai tosala ya biso diamant oyo ya biso ekende na esika moko te biso tozana makoki ya kobenga babendele na biso tosala république na biso ya badiamantaire. Yango wana omonaki ntango mosusu na Kasai bato batangaka mangi te na ntango wana bazolobaka franc ngani et puis bato mingi batikalaki na mine ya miba union minière de Bakwanga toyebi yango mais na Kasai pe ezalaki pe na grand courant grande vision ya Rwakabwanga oyo azalaki na Kasai occidental. Toyebi kuna Rwakabwanga azalaki grand leader à côté ya Lumumba. Lumumba asalaki na bango et toyebi Claudel Lubaya Lubaya pe azalaki wana na province ya Kasai occidental. Lubaya azalaki mais à l'époque ya format ya kala le grand Kasai ezaki kamoko oriental na à l'époque il y avait ezaki na 6 provinces ezalaki toloba le grand Kasai le grand Kasai na tango wana ezalaki province ya makasi ezalaki province ya Kasai occidental Kananga puisque Mujimai ezalaki province minière administrative ezalaki Kananga nde ebanaki ezalaki na puissance Kananga ezalaki wa EFO Kananga école de formation militaire des officiers militaires et Kananga ezalaki grande ville où ezalaki na ba grandes activités mais nde bango bazalaki na ba leader ya minene lokola Claudel Lubaya tozalaki pe na Rwakabwanga et puis kuna pe tomonaki bazalaki na grand chef oyo babengaki Kalamba Mangole oyo akendaki tina forum ya indépendance de la République oyo balobaki ya 1960 ye nde azalaki le grand leader ya tradition congolaise ntango balobi non bino bopona bapiége bango batie sanduku ya mbongo batie sanduku ya mabele bango bake na retraite balobi non tokende kopona ntango bakei Kalamba yebisi bango kopona oyo te biso tokozwa mbongo te biso toza na besoin ya mabele na biso alors bango basovaki le Congo basovaki Kasai te basovaki Katanga te basovaki Congo central te basovaki Équateur te na basovaki Congo mobimba basovaki Katanga Kisangani te basove Maniema te bazaki na grande vision ya globalité basove le Congo donc mundela piégeaki bango sanduku ya mabele bamona sikoyo soki bazala bakonzi ya mboka ya solosolo alors bango lokola bazalaki na éteur humanitaire bazalaki pe ba véritable
politique bazalaki pe ba véritable autorité traditionnelle tokoki kopesa mabele na mopaya te tokoki koteka mboka te wana na moni 1960 58 60 à l'accession de l'indépendance donc ilingi kotalisa ke histoire ya Congo ebandi kaka na Katanga te donc il y a na bato ba sauva Congo avant même Katanga avant même avant Bachobé ezali na bato ebabunda mpona Congo puisque yeba ke Congo yeko koma Congo à partir ya ba mouvement tribaux ethnique ya ba mouvement socio culturel politique tutali wana tozaki na Abako na Congo association de Bakongo po baluka bakoma lokola émancipé donc lokola bango bazomona bamide bazolia kitoko bazomela kitoko bazolia kitoko to kolia lokola bango ils se sont limités na vision ratatinée une petite vision ya kolia na komela na kozwa mwa balix ya kimundele mais bazaki na grande vision ya unification te alors tout monaki ba bazi alliance de Bayanzi Congo central Abazi na grand bandulu na alliance de Abazi de Babazi wana nde yaki kobima vision to komona kizenga yiko bimisa pe oya ye benganaki ça m'échappe un peu. Oui, moi aussi j'ai na Konakati eza ya Katanga. Konakati ya Katanga, Confédération de Katanga. Bangala pe ezala. Bangala yiko ya sima. Mobutu nde aye komona ke Bangala baza minoritaire. D'abord Mongala au Congo n'existe pas. Ça n'existe pas. C'est une situation formatée pona kosala lokola ba talaku moko boye bakobanda ko alimenter une certaine personnalité d'un certain personnage Mobutu. Alors les Bangala c'est qui? Les Bangala ce sont les gens qui vivent les Lingala. Les Lingala ce sont des îles. Elingiolobake Mungala maye boye eleki maye boye eleki kamwa esanga wana yo moto banda kana esanga oyaka koloba oyaka kokanga soki bambizo okomi Mungala. Est-ce que ça c'est une façon de réduire bamongo pour bamongo nde bakolo mabele wana bazali ebele et puis il y a eu aussi un peuple ngwandi oyo bazalaki minoritaire, il y a eu aussi un peuple ngwaka oyo bazali minoritaire. Il y a un peuple, au Babengi, un peuple Likutu, bazali minoritaire. Il y a un peuple Likila, bazali minoritaire. Il y a un peuple Libiza, bazali minoritaire. Alors, pour être basangi sa minorité, wana va former force. De Mobutu a comme ça, Ngwaki Wangembe Omer a préparé moi Kabal. Ya Kolbaketala ou Kosala Boye pour un pouvoir politique. Alors Omer a écouté Manokola, chef de file, il y a alliance de Bangala. Mais tout le monde peut côté sans vous couper. Une alliance, cette alliance c'était qui? C'était les Likutu, les Likila, les Libinza et les Ngwaka. Les Bango va se diguer pour basa lokola force moko ya kokoka kozala likolo ya bamongo puisque bamongo apparemment bazalaki susu na leader te Bomboko Justin asi ateki vision akoti na complicité ya mort de Lumumba et puis les Mongo ont trouvé en lui un traître à s'allier de susu na yete puisque c'était Lumumba qui avait formé ce que l'on appelle les Anamongo, alliance des Anamongo. Et cette alliance était plus puissante. Qui non de l'eau, ils allaient la plus grande alliance, il y a Congo, les Anamongo, Bazana Banzande, Bazana les Anamongo, Tuzana Batu Congo et province orientale Mobimba. Ok, Kokuta Kuna, Batopoke, Lokele, Naituri Kuna, au moins pas Senga, celui qui était le gouverneur, et puis les Bamongo, basés dans la province orientale, basés dans la province de l'Équateur, où Babengi Bango,
côté à Babikoro, côté à Sengele, côté à Bantomba, côté à Baboulia. Et ce sont ceux-là les chefs d'État, au Bazali majoritaire. Oui, comme on a Bamongo, les Soussou, na côté à Bandundu, côté Oyo Babenge Bango Lokola, Oyo Bazo Benga Bango, ce qu'on appelle aujourd'hui les Sakata. Ce sont des peuples mongos. Sakata, Baza, ce sont des peuples mongos. Oui, ce sont des peuples mongos. Okay. Hein, autrement dit, Tokotala Bamongo Baza na Kasai oriental, Kuna Tomoni Basonge. Basonge, ce sont des alliés des Mongos, puisque ce sont des enfants des Mongos. Au Baké Kubala na Baluba, Bana Baluba, Nde Bayiko Sala Musonge. Bana ilungambidi bayiko balana na mwana ya mutetela Kasongo Nyembo o bazali proximité ya Kasai oriental nde bayiko bimisa race moko abengi les Songe to ko mona baluba lolo côté ya Kabila le père ezali bana ya bamongo ce sont des familles mongo c'est ainsi que tango Lumumba akufi ils se sont révoltés balobi non Ngai Kabila na kozala deuxième Lumumba à l'âge de 19 ans. De 19 ans. Moi je serai le deuxième Lumumba. Voilà. Et il est venu à lui ne jamais trahir le Congo. Ils sont aussi des grands Katanga. Mais ils sont des grands Katanga. Nous sommes tous à la Claudel Lubaya. Na le grand chef Kalamba Mangole. Yamwana kuna bayembaka Kalamba kapeja falanga kasulila bantu Kalamba kapeja falanga aboya kimbo abiki sabatu. Watu wango bazaki banani zaki baluba te. Congo en entièreté. Alors Lumumba na mouvement na ye ya Bamongo na mouvement na ye ya Kasai na Kasai oriental, na Kasai occidental, na Kasai oriental, na Nazaki Lumumbiste. C'était Tshisekedi wa Mulumba. Bazaraki pion to disciple ya Lumumba. Et Kalonji Ditonga, Azaraki disciple ya Lumumba. Donc Glover Lubaya, Claudel Lubaya, na ndeko na biso tote kubenga yawa Rwakabwa. Alors, omoniki batwana bazaraki balumumbiste. Toke kutana Katanga. Bazaraki balumumbiste. Bazaraki na ndeko na biso babengi azaki bazako benga mingi rebel. Olala Kombo Ekimi. Mais première constitution au Babengi constitution de Luluabour. Oya 64 salami pe na Luluabour na Kananga. Oui. Okay. Donc l'ingi kolakise que l'isolo ya Congo eza ya province mon côté mais c'est l'ensemble de tous les provinces. C'était le grand souci et bandit d'abord na ba tribu. Tant que bandit na ba tribu, on est toqué d'abord na ba tribu. Tribu en soi est à valeur. Tribu est à pouvoir. Tribu est à identité. Le boko nanga moko est à 5 doigts. Est-ce que ça m'a beaucoup abattu? Non, ils ont mis un mot. Ils ont mis ça pour ils ont 5. Pourquoi ils ont mis ça pour moi? Pourquoi ils ont appelé dans le boko? Nous avons beaucoup mis ça pour combien? 6. Donc, nous avons posé à Katanga, nous avons posé à Kasai. Non, ils ont eu un mot. Et tant on allait à Kafufu, nous avons dit bon, Kasai, mon impression, ou nous avons dit non, Gouano sentir et où na province orientale. Fufuana tekenda. Fufuana tekenda. Ekeleke na mabumbo. Epesi makasi na misato. Ekeleke na mabumbo. Et tant ebimaka. Ebimaka d'abord il y a qui na Katanga ebimi, oui il y a Kasai ebimi. Non. Ils ont faux problème. Ils ont manque, il y a considération, manque il y a vision, manque il y a argument. Donc au lingi kolobake forum wana oya réconciliation ils ont un agenda caché. Na loli bongote na pesi longonya ezali kanisi kitoko po ete moto abima libanda akende kobunda akende koyebana esengeli abongana interne soki ezali forum inter provincial
toboite. Alors bazali ko s'attendre na nini na forum national. Forum national ezali to comme kona makone ezali pure électoraliste. Mais tolingi tokende tokana bitu toyokana nani tolingi tokende na chasse hein nayebi ke yo Katumbi ozalaka na munduki. Okay. Yo Kabila ozalaka na filet. Okay. Yo Kyungu ozalaka na mbwa. Hein? Yo nani Usama Lukonde. Hein? Uzali na Masasi. Yo Songolo Paka. Ozapena nzete ya komemela yo yebi makambo ya kopesa mbwa mitimi. Tokotika yo? Non. Tokosangana tutali mazamba na biso tulingi tokende bokila zamba nini tokokende kotumba nyama tokende kotumba tokosala chasse tuyukani est-ce que lokwa nzamba boku soki tofandi tolipe omoni zambo ezaka na Kasai wana zambo eza na banyama mingi tokende nano chasse na biso te tulingi tokende kuna tokende kubima na buto tosala chasse tango bato akasa basituki na tongo tobomi nyama totiki lokolo te tobomi nyama totiki tolo te tolokidi guerre boluki guerre est-ce que wana ezali kitamala soki ezali kite tobongama tango tokokende chasse bakasai mpe bakoya parce que soki nyama ekimi Kasai bango babeti masasi bakozongisa wapi epa na biso alors tango ekozonga na Katanga biso toyebi ke na bokoko na biso tango nyama oyo babengani na mboka mosusu eke kofuwa na mboka mosusu basalaka nini ata zeyebani ke non bango bakozwa lokolo bakozwa kingo bakozwa loboko na michoko tokokabona mais nyama oyo etikali kosala nini ekozonga esika euti po ete mokolo mboka akozwa mokongo mokolo mboka akozwa nani eteni tsongolo alors baoyo bayaki na chasse bakozwa eteni mosusu bamipanze na biloko mosusu yo ozwi nyama mobimba euti na mboka mosusu eza bandeko na yo yo lia yango te diama eutaka na Kasai totekaka yango ekotaka na budget national cuivre eutaka na Katanga totekaka yango ekotaka wapi na budget national. Alors est-ce que masango oyo baliaka na Katanga eutaka na Katanga? Non. Kaka na Katanga te lelo nde tokomi kolona na Katanga po tokomi na service national. Est-ce que bato bazolona na service national bano bakangi bango bakulona baza bangatange esali pe tamulayi Katanga bandeko vivre na masango ya Zambi pe masango ya Kasai ezouta na Ilebo ezouta na Ilebo ezi kaka na Ilebo te ezouta na Mangai ezouta na Dibalubwe pe makayabu ya Katanga ezouta na nani na makayabu ya Katanga ti ekei Kasai makayabu nyonso eutaka kaka Kasai te bibale na biso nyonso ezautaka Katanga te mingi eza kouta pe na moba makayabu eza ebele ezouta pe na Kalemi kuna makayabu ya koloba te mosusu ezouta kuna na Pweto na Tanganyika kuna na lac Tanganyika Pweto kotaba Moïse Katumbi biso tozali baye mboka toyebi mboka na biso banda bokoko na biso tozalaka na bomoko ata tobundaka tozongaka tovandi tolali etoko moko tolesani moko tomeli mai moko oyo tozoboya nde bakafumwe. Mais sikoyo lelo Katanga il y a 15 recommandations au moins bauti kosala na forum wana ngai na landaki na Okapi na radio ezaka na émission moko babengaka entre forum des auditeurs na Okapi babengaki oyo azalaki na secrétariat technique il y a forum oyo esalamaki on lui a posé des questions. Vous avez pris la décision, il y a combien de forums? Il a dit au moins 15 forums. 15 résolutions. 15 résolutions. Plutôt 15 résolutions. Mais tous les gens dans les réseaux sociaux, Bamikanda ou Batindi, ils ont 14 résolutions qui comme décision dans le forum Moana. Alors, je poser une question. Forum, il y a Liboso. Nino ezali point, il y a Liboso, il y a Mounene, Alobi, fédéralisme.
point ya mibale apesaki atangaki misato, point ya mibale ezali to réviser loi bakajika, point ya misato tozo senga na jeunesse na biso bazwa leadership ya province na biso. Alors il a cité que trop, mais sikoyo na ba document o toza nango tozo mona 3 résolutions, non 2 résolutions ya loi bakajika na fédéralisme ezate, mais ouais ya leadership à jeunesse nde ezali. Ce qu'on a ba document il y a au moins 14 résolutions. Ce qu'on likanisi na yo ezali nineske Katanga alingi akende ye moko epi atiki pe maloba na jeunesse alobi biso tokomi ba mibange bino bozana no ba jeune nde boko respecter makambo ata biso tozate. Omoni ndeni donc emonani ke ata lelo te ata lobi te lobi kuna même ata après 30 ans 50 ans Katanga ekozala province à part. Wana ezali ndenge Mobutu alobaki waya ezali lokuta moto atongaki mabele eza nzambe. Nzambe azalaki Katanga te, Nzambe azalaki français te, Nzambe azalaki belge te, azalaki israélien te. Nzambe aza esprit e atongaki bato te, azalaki moto. Lokola Nzambe amonaki malamu ete mabelo ya biso eumela na configuration ya lelo moto nyonso akomeka eloko wana akokota na belo. Ngai te nakobema ye, munduki te ekobema ye, kasi Nzambe na likolo akose donne. Lumumba akufi na Katanga, Kimbangu akufi na Katanga. Mpona nini? Kaka makambo oyo tozoboya, kaka makambo ya buzoba. Donc munde ya bato ya libanda ezali bato ya libanda oyo bozobenga bamindele wana nde balinga mingi mabele wana po balingaki ete babatela mabele wana ezali na nkito babengi uranium. Basepelisa bana bakolo mabele bazwa bango lokola bamakaku na Katanga na nazarishi. Nayebi histoire moko tango ya kala l'ex-président Rais Kabila alobi oui ye moto songolo alobi ke ye aza leader asali makambo ya minene ba riche combien de riches badimi na Katanga, combien de millionnaires. Katumbi pas riche na grand frère na ye Katembe Katoto. Mais ce qu'on a riche oza yo moko mokolo yoko etikali na bana na yo bana na ye baza na Zambie na bakoboma yo bamusu badepute est-ce que bana na yo bayebi makambo oyo ozali kozwela mboka? Bana ye baza bapoliticien, bana ye bakoya bakoma baprésident ya république. Soki bana na yo baza badepute na Zambie, c'est très bien, mais yeba ke soki lelo olingi ozala leader ya bana na yo, kaka bana na yo kongo bana oyo mosusu bana ya Congo Central baza bana na ye te. Bana ya Mbandaka baza bana ya Mbandaka, bana oyo ya Manyema baza bana ya Manyema. Soki oza leader politique makambo wana ya kozala bana na ngai po boyo babimi na lokumu na ye oza lisusu politicien. Okomi moto mosusu kende koteka ngumba kende koteka makasu. Est-ce olingi osala politique, olingi ozala pasteur, olingi ozala diacre, okozala diacre ya bato nyonso, oza moto lisusu ya ndako na yo te. Osi olongwe kala tala na ngena peso passage moko biblique. Bible lobi nini? Si vous serez soumis à mes ordres, j'ordonnerai à la bénédiction de vous accompagner. Je vous donnerai la suprématie sur toutes les nations de la terre. Tala dimension tozoluka, tala type de politique que tozanango pour ça. Pour être baïbete, Congo est une vocation, il y a puissance, il y a une vocation, il y a dimension, il y a continent, Bobimba ya Afrique. Frantz Fanon, alobini, alobi le Congo à l'Afrique à la forme d'un revolver, mais sa gâchette se trouve être au Congo. Alors gâchette, oh scandale géologique, scandale, mais tout ça scandale de la pauvreté. Ngana kondemande konanga katumbi aya na Congo awa tozo sala influence biso awa tozali ba influencer ba incubateur aya ona tongola ye nabi misa mbindo na libumu otongola ça veut dire quoi? On peut c'est de grandes visions
akuma grandeur ya Congo te akuma grand Afrique ndenge le monde azalaki. Ça fait 7 ans 8 ans passé nda côté na politique, lui c'était un grand commerçant, c'était un ah oui, ceux qui sont commerçants, mais les politiques sont les amis des commerçants. Puisque ceux qui sont commerçants au côté na politique commerce aux allez sala pour na yomoko sala ba grande entreprise tulingi to mwana rai ya mibale na Katanga oyo que les grands milliardaires les grands millionnaires asali rai aux allez chemin de fer privé à cause de kaka makatanga puisque train ce que sur kana Katanga kozwa train wana ezokende mwene ditu train wana ezokende na Kabalo ekote na Kabalo ekote na droite ke Kalemi eke na gauche eke na Kindu Manyema ekiti na Kongolo ekiti na toloba bo ekoti na nord Kivu na Kindu Ituri ekoki na Kindu ekosuka na Kindu po izela izate ekoti biloko na nai ekeko bima na Ubundu atini na Kisangani tolingi to ravitaye ba Uganda tokopesi bango kulia tokopesi ba Rwanda kulia tokopesi bato ya Yemen tokopesi bango kulia bato ya Yemen nde banani o bato ya Arabie Saoudite ok tokolesa pe ba Soudanais bazaka na manduki na bitumba bazana ba confusion ebele alors le patriarche Katumbi akoko sala cargaison ya kolesa bato wana tokozwa ba devise ekoya na mboka tokolesa ba mbororo tozongisi bango na mboka na bango bopesa kaka ngombe na frontière lisolo wana ya ba mbororo tokozongela ngo lisusu mpona kotalisa bana mboka ete toza pe na guerre mosusu ezali kote ya Soudan. Oui, wana nde nangaki nalakisa ke bandeko na biso bazali enclavé lokola na bamongo bato eza te nzela eza te yango wana train oyo Katumbi soki atie train wana atia kaka train asomba biloko ya pamba te mpo biloko ya pamba eza bapetit monsieur basombaka yango bazosala pour qu'il fasse la différence atia train atia réseau tina Manyema atia réseau tina Kasai et réseau na ye ekoma na Équateur na pesi schéma soki akumi na kati ya Ilebo afungule na parc Salonganga na Salonganga ekokuma Tibikoro ekobima ti na Équateur pilipili Mambenga ekobima kuna ekokende ti ekokutana na trait ya Keti trait ya Keti ezokende ti Kisangani réseau émission ezali kuna nani akopekisa ye asali malamu asali équipe moko ya lokumu une grande équipe oyo ezali na fierté ya mboka na biso bango bawela politique mais si la place ya président de la République kozala président de la République ezali kosalisa Congo te eza kosalisa Congo te so oza président de la République oza coordonnateur ozo coordonner kaka ba ministère ozo coordonner ba parlementaire ozo coordonner ba cours de tribunaux. Est-ce que le président de la République a ça bien? Nous sommes en bilan moko président de la République a ça avec Takaba mais Kabila za ba ferme na yeye oui coup de chapeau à ça la ferme ya kitoko à ça le parc coup de chapeau voilà privé l'équipe a ferme privé parc privé za la cate parc privé za la cate c'est-à-dire ceux qui ont asali kilo boboto la pole bokena ngo yoko yeba kusala entretien kingati achana to babisi na ye acheba biloko moka kitoko yo soko botoli uzana vision ya entretien ezapeka na Kinshasa te azana ferme musuna Kisangani azana ngona Congo Central azana Goma na Katanga azana ngo mibale oyo ferme ya Kisangani o Daipen na oyo babenga kota Kilimansimba nyoso pe ya ye kuna biso tozali na kosa ya ba opérateur économique tolembi ba Libanais tolembi ba na mbongo ya Congo il faut tout na mbongo yango ya sali ba biloko nyoso na puisque Kingakati c'est plus de 20 000 km 20 000 et quoi non 20 km non 20 000 hectares plus de 20 000 hectares oyo ya Kingakati plus de 20 000 hectares sikoyo na Katanga ezali na Congo Central biloko nyoso na mbongo donc il faut être président de la République
pour en avoir encore beaucoup et puis oye construire pour Namboka. Bon, au moins que makambo toujours là, c'est bientôt à la paix na boanya. Mais toi ça 18 ans. Alors baka salaire mais toujours moi na wa warrior 2-3 mois à tout le monde. Yo ko kende kutoka mandako ya kotanga. Bon, et nkolobake et pas na biso politique c'est-à-dire quoi? Les amis d'abord muyibi. OK. Ce que zaki muyibi te batonyoso mboka ezokende liboso mais awa ba individu nde bazokende liboso mais mboka ezotika la sima. Alors eloko wana toyebi yango. Mais muyibi balobaka muyibi na monoko te muyibi bakanga na loboko. Muyibi okanga na loboko te obenga muyibi na balabala. Non. Alors c'est ça. Ce qui ayibaki justice ya mboka ezali justice ya mboka atala eloko nini ya ayibaki ayibelaki yango pe wapi alors tango akomaki na bokonzi azalaki na ba compte na ye boni yango na moni constitution na biso lobi mutu nyonso avant déclarer na yo kendo déclarer na besoin déclaration na ye na constitution pe na no sala tango azaki généraux azaki na mbongo boni yango moto botambola na ye toyokanaki na ebandite awa na soki tokoyokana eloko tokosengelaki azala na bongo eloko tokosenga na ye azala motema na